Yalelo ya sika Tata mama ndiku. Yuba tulukwa pesa kusabone yangoyo. Regardons TV. Chaîne à côté là on va filmer, ba théâtre, ba émission à danger en regardant TV. Ah on m'a solo exactement quoi. Et mon excellence. Roli Mandiango. Mon associé à Batu. Pour s'abonner. Ah on déplace ma cambo sali. Pour s'abonner, on a massivement. Bamoninga na bimisaka nga simba te nga kolonga na boya koyeba makambo pembeni po ata na tali ngo na malamu to na mabe ko bakisela nga nini ne pas dire que bango pe ba yini Congo bazana situation ko bongisa baso na périmètre zana musika aji na ngape zo poussa no kan kama boko na c'est la paix bonga bonga banda ko jamais elongo sangi baya ikisasa difficulté à vie na que no fande la tête na c'est la tia ko bonga bonga banda ko bi aji nyoso pe zo bonga tenga ko na ko lela wapi bolole gouvernement Koutinga ngane na mwana Congo président batana batele et le kaka na se pesa batu tout hein pour kolom ki na sama batu linga mandamu bonga bima zoba bata musika bima muta malonga na bato ba chele motema est-ce que mobile moi ça tabali foyer 4 batu pota na baba to finga ke muiba ke ndekashe tant moi ça mona ke na ndaka komona kuluna mobile oti copy mbongo eye parce que maintenant on a moi maman casse moi divine na éviter pas ni je fais ça va schéma na toka difficulté à Congo na moya Congo pe kopti na mia bapila Congo pe bapila moya Congo faut ba charger. Bonjour na bato na sobolinga chaîne abino Regardons TV na présentateur émission abino misala artiste be dans Mputu TGV de la presse. Merci encore na excellence Roli Mandiango le président les boss de Regardons TV. Papa social, mon oncle propre, donc, Bambote, quand vous allez me dire que vous avez boza ebele au bolinga kabé na pour TGV na émission na bino misala artiste en tout cas na mon va commenter na bino nyonso ya on le keno ka bato na comment on débosser nga. Là je vois directement mon colonel Patrick Ekyungu. Babi que non Patrick Ekyungu, colonel confirmé. On va péter ma casse mon colonel. Pourquoi pas à KD de Paris Guy Foukiandi, les KD de Paris, on t'a dit Chakalambi. Irène Wallace na Ojobu, Simeon Poutou, mon petit. En tout cas, on va dire que non, boza ebele Vanessa Kamembele depuis Ottawa, Niki Mabobo depuis États-Unis. Donc, bon, on a appelé Pasteur John, les autres Tozana Bongo, na Pasteur John. Bonjour, Pasteur. Bonjour. Boni Bassango, Pasteur. Nous autres, on a monté sala tigam tundinga salila. Kozala katenza mbasalio a olingemi komisa be sai moka tindo koma be. Yokanga bien. Congo et l'occasion de difficulté, tout bazoé la comment soit comme monnaie de santé malongate, vraie santé dans ma salle là. On peut se conseil sérieux. Est-ce que pose à kimia, pose à comme monnaie. Non. Combien de bateaux bakola ndoto mike banda comme na mambongo comme monnaie. Tant qu'on se suma difficulté à diminuer foge. Tala ba konza ba mindele. Président lokola Obama à kota na pouvoir nzoto mike abima na kilo moko ni dumwe bima honneur ni échanger nzoto rien mais en Afrique so bandika composé comme $1000 $5000 $10000 $20000 $30000 au changer aux un problème na mutute au luki ba garde corps au tcheba kengela yo aussi voiture na au chango filmer ozo créer ka makambo batu ba mona ko l'influence mais mutation ko na likambu azate ba place ko bebisa mbongo na ko futa ka batu ba kengelo batu no na famille ba zo souffrir pourquoi ba ndeko na propre moi si mobile au rôle batate que mbongo na zo sa ba perte inutile faut pas pesa nga lokumu na ko ba garde corps bon ça ba 100 bo bande de peu profit na binema et mata akotika bande ko ba ko tele ko mulonga batu ba ko senga nyongo pasi ndo ka banga papa zaka sango ke au moni na za nyoko na famille yo hein pona ko pesa batu misala batu libanda pona ko nyoko la famille na yi meto ko inda ka famille ba ko pa pasi Congo tozana souci ba changer gouvernement est-ce que mentalité tozana ngona ba famille to si to changer te yokanga a sepela pesa batu libanda ba sepela ba pirier mais yonde on est sur yé alors c'est celui banda kutanda ko ndire muteko senga nyonga mapa fana na fe na veranda mais ba toi ibi mutuna makolote ba kutena ki mukolo zo pesa bango valeur makasi c'est ko réclamer a bengani yo mais tay ko inda ba camarade to ba sagani ba kima parce que la ka ba to nyoko ba bango na biso ba vérité donc on moni sixième sens totalement na lero yo zonga giga ndiango base donc moni tolia pete donc moni nga na katela motema nanga ba corne na kangango lokwa ndako bakangela obino bakangela naso pas bimate merci na kangela motema nanga na conteneur e bimate na boya ko kota makamba libanda ba infiltrage kota na kati pepi yanga pasi na kufa fa ba kosa ba lokinga
yomoni nga na bimisaka nga esimba te nga kolonga na boya koyeba makambo pembeni po ata na tali yango na malamu to na mabe ko bakisela nga nini ndo moni nga na vivre na Congo et ben ba ko tango te comment on refanda na tala makambo baninga babongela et puis nga susi na bela to pamba non na lingi Congo même ba konzi na biso pays na yebi bango na lingaka bango mais na ndako kipe makambo balobaka te po na minute to solution to zoli ko to so mona te n'est pas dit que bango pe ba yini Congo bazana susi ko bongisa ba so mona ba périmètre zana musika agi na nga pe zo poussa na okanga maboko na c'est la paix bonga bonga na banda cop jamais eloko sangi baya ikisasa yo kanga na pe so technique le pété parce que zone oh soko za mutabi yoka okotia fi manka koma biso tuto na kati ya terrain arbitre bengani mutu te mo ke banda libando sengi ko congé santé ça courage ça difficulté à vie na que no fande la tv na c'est la tia ko bonga bonga na banda ko bim asi nyonso pe so bonga tenga ko na kolela wapi bolole a pe so ba piste de mon amto o moni ngaye ba comment vivre na nostalgie ce qui tata moi si na bisa saka nga côté ndelo na Londres bolole yo ya kindaka na jinyo na est-ce que composo ça comme ça na poto te ba tutu ba na poto ba na famille ba riche non comment on na poto na ndenga kwata banda mbongo asalite ba chola tambola makolo ta ba so kama muto zoba andime bi mabolole menjoka na projet le besi esimba tanga soke na kopa ba chola ka kutu mwasi abenga kae a chola moteki gâteau moteki yaourt tant moteki ba poso maintenant au garçon au kanisa mbonga sala ke kondote ko ka fudu aja ke poto ba koma na poto komi mwasi na ye sakana yo ko mboka retard ezakate na peso conseil ko se bomba ya distraction aju ye moko akabeli ye gouvernement comme si gouvernement ndachaka na Congo jamais gouvernement kutinga ngane na mwana Congo président batana batele et le kaka était chose comprendre comme ningai na vivre na Congo lokola soki ngana lukelinga te lokumu na Congo ko sala te nde yango base comme ninga na pesa qualification schéma toujours oh c'est kanonga chola nonga mais place mo ba mona kinati nécessaire yoko simba na se pesa ba tout hein pour kolom ki na sala ba to linga mandam bongonga ko zaka champion se pesa ba tout pourquoi na manka c'est pelisa oyo zana ba to pesa raison bima zoba ba ta musika bima muta malonga na ba to ba chele motema est-ce que mobile moi ça tabali foyer ka ta ba to pota na ba to finga ke muiba ke ndekashe tant moi ça mona ke na ndaka comme na kuluna mobile oti copy mbongo eye yango nde sala yo challenge so yo kinga ko technique de guerre appliquée Pasteur John non ya biso ba piste ndimanga non ndimanga na ndimanga tambola na bereri to pesa vina photo komona kwa nzamba saloma mabe parce que maintenant comme on a moi mama kase moi diminuer na bité point ni je fais ça ba schéma na toka difficulté à Congo na moya Congo pe kopti na mia ba pila Congo pe fo ba pila moya Congo fo ba charger difficulté à Congo ko tina moy na biso manka tamba na babo mona na zo pesa ba piste que on a dit au moins là ba tu vas comprendre vite tala au moins vie ngati na hotela bo ngande siko vie on se mona eza réalité ya makambo zo sale maselo bato mais lokumu nyoso mona kana bato eza na ndengo kanisa te musu soko mona soka wapi tu ezo mona na metu eza na ndengo yebite ba périmètre musu so mona ngo force ba mona na manka ngoko mona nga famille pauvre bolole na toka mbongo ya pasi na bundaka na mwasi na ngabe bacholaka or ko cholo ba ocholanga ngane na ndenga fopo na prière te na vérité nzamba linga pona otamba na voix normal na bongo linde motema te pona ke l'église mais na vérité nzamba seba ke muta malonga yeyo mais bango ba ke l'église mais na sime église ba sa makambo même sata so kamo bato yo na so bano ba vérité yo kanga so yo kinga schéma or biso au moni pasi sa makasi o to tanga nzungu na mota te ba moni biloko kolamba te mise ko makaku kuna ateza mama ya pamba na ebisi yo mais o ayebi ko beta copie ye moko atala nzungu mtu na moto te pebi ke ngata na beti projet na baluki na ali amape kauka pour fika libumeka ekangami eloko sangi bayaya donc moni mtoto manzela ngaye o nakolela lela pe o so pesa nzambe mutu makasa nyokola po na pesa makasi kwa baninga comment yo po technique ya kobimisa lipa na yo komika ngape na sela ka yo mena bomba ko belaka te na tindi ko ti wa pour pela mukolo nini babolole yo kama mnazo bisayo ya moninga schéma oh na yo bisayo ba jana kimba comprendre tala ça va la difficulté ko kota na engagement ba ningo ba sala ko la yo te bango ba na ba pui
ngande na sana ko chama sise malonge te sona piaka ngamo ko lia ngesa ka manka na no soma sina cha sembo betela na maboko ma ko lia nini na koti na rotation piaka oya ngamo ko repesa te pona betela lisolo te mais piaka momi to beti kare ko ye dans le temps que le défend ko timla mo bala za piaka zo ba trahison totale comme ninga ke babar poto na vivaka na kwata kanga mutema partout na oyebisa yo ngasa kama kamute tala muninga bali sepela bongo yo ya yebi nga zo vivre yeseke yinde ko sa téléphone titende ko tati na poto ba yininga ka ete po za dringière mais soka beli bazoke mbango akina na hôpital lokumu mais ngati bomona nga moko kolonga ko banda na papa li papa couper tutu ngandenga so bomoninga mutu grâce nga moko na lukela kanga à part nga nana ko lukela susu nga so inga mona so ma dia ke manquer nga moko za kilo na ko bakisa deuxième personne ndenge nini zoba yo oya mokili mai na pesa ba shema tala so yo kinga na transmettre au vie et bele ba za ki moni mboka e ya mabete kolo mokili so mona ki yo fonde sa disqualifier yo poko chola mo ba seka biso ba oyo ndeto koma lelo te so na komi kinda imposenga so otali penga Pierre Malonga te menza matinga titulaire comment moi un entraîneur te mutaso fouter na terrain ba supporter ba wololi me kota tika si sama match ba biso ça kana là des ça comprendre Frodel a mec qui te reconnaît comme ta continue invitation ba biso Frodel a fait akena misino Malonga ko comme tu appelles ça que kasa yego ta pesi cadeau mais dame faux Frodel titulaire dame ko leka non on attend yo comme ça le coup a fait fort en 3 fois puis une invitation pas technique de guerre. Comment mutatanga te zoba bololo ko na famille manka bilia mo banda ko to bébé na mela milikité miliki amele ko matali nzanza mobimba te mwana mo kaiba mama ko lisa ita kolanda munda mundre équipe nationale ba bomba ina matete ba kena na yolo kola na ngaba kenda fashi na mambutuka tena ko transmettre ka kendo tonda fufu pako akola comment chamba era madouce belé comme si quand na voyage ba biso yo titulaire à poste so zo comprendre challenge yo biyaya ukabinda tena bele na ke mayanga ni yo mayanga ni ngoti wapi umani nzambe tata masabota koko na yo bele ba document za mkilo kwa sete yo ali ngomo dai santa kabela yo courage a pesa yo biyo moiba kala batu bafinga ko ya batela ko tilo loti titulaire ko bo ndenge yo compétent sakana yo kaka ba plainte ndre mikanda lete bungi na wesi yo osama na mboko aza kai sala yo soko yekoka yo ba tetu ya kanta ba tetu ba tamba ba tiba veste ba zo seka ba za kotonda rien influence ba otonda te oh tous les moutons tamba na konga za mutampani ko céder na kamera mouton moni masa moni nga passe le kitro kianga 500 yo quand tu te retangi na kombo passe nda misimbanga pesi yo a pesa te otiki sango pamba zamba ko tiko na passe muka laksa ko moni mukili ko zanga na ona passe mutapesi yo te banda ko yeba mukona ko fungola yo koma mayele ebele bazoba so baza piaka kiti matama lokwa pine sili mupepe wala banondi baba conseil nyoso ndre mutabungi amu ntuka nzambe na ngako sala mali bakulu TV abeta mali bakumuke Jésus on a masera piaka fa luka fait affection abeta ka kopasa 50 à 30 000 fois 20 000 fois 50 pas ayiluki abosani ke pesa mabe abosani ke makameza ki bali ona tongale mbangu na masoko na kicha bare wo si c'est un face baby maki mukolonini ona yoka ki ngo bien te ye wana bani tanga ke na komela pesa kama bete seke yindi ale le bina tonga la suite na kwa sans étale gouvernement fore manyima batala bien toko kufa na mboko yo ndoko kufa yo bololeo sakana no ye biso ba fantile za na Congo yo moninga na Congo na bana makamamke pasi ya Congo esa ba quantité biso moko telingi pasi comme la biso pour tout le mutabi makasanga na cop remarquez banganda masanga compagnie ezate batu basala katembe batu balangwa chaque jour bazaka mbongo wapi okoyeba dimanga oyeba ke ava paye bonga yo moko bongisa yo tala mutu ye moko banda tongo tipoka kotambola mpona koluka mbongo soka mbongo emonani ba oralie sana nzoto etambwisaki na moi aboyi nzoto kota maleo ata 3000 oh c'est trop cher mais pas mela 3 bouteilles ya masanga saka kola mbango aona zomela mais pas kota kama maleo babiki a plat lo solo madeso na musuni 3000 trop cher na olia koto te poko to bachango talo mais nzoto bandaki tongo kotambola ti poko énergie comme bebisi comment mbongo emonani na nzoto etambwisi yo oyini yango
puisque bakobongisa mboka ndenge mitango yo moko boyi yo obimisi yo elukani yo ezongisi mbongo lokota male o rembourser oboyi eza loko tso camion na prince obuli na ngoti na suke koti mbongo pota essence ko tambusa camion lobi oboyi siko lobi camion ko tambola ndenge ni bataki sasa na bana ba fait yo talaka kilelo kaka akosambela batu bière akokabela basi bambongo lokume kende mais yo moko po lié ça est bien zuwa na mona mutabeta ba kopa zo kambongo mais pas sombaka kisi aminu faux pour 1200 façon 1500 francs asenga ka petit moko la mukane tongolaire mo sa zo kenchi petit na bora neza e koma kwa kisanga OK kisa minu petit pesa ko zo ko atimbeke ko muke petit chaka muke na linga ngote chaka muke nazo banu ba vérité à vie autant na Congo bona bisa yo ke biso na Congo to lingani te yo moko lingi yo te mozo senga babongisela oyo na place mutu mususu komanga nana ko bongisela nganga so kinga moko na biko pesa ngara so kulikela ngana za na kimia te biloko esangi batebele ndimanga okomona muta vidan chic entelo makambo rapide asomba biloko andako po babanga ndako na bien kota tambola na mutu ko ba jeep mais ye moko na bazaka na conflit alinga ete ondimelanga lelo te yana makambo beso ko tan mais mutu ko changer te to quand classe so ka tenga sisi nde son comportement classe eza pona mayele ya vie oyo ko peso bomengo salo mukili sagesse wana nzambe fa kotelo yango na mona mutazana qualification chèque pona condition vie passe akoma muiba koma 4 pambeli mais à part que za mbongo na musala ko 4 pambeli so ke kuta ne pena fandi o sentir que mutavie yeyo mais ce point na kata bato métier pesa na manka pesa ko les kata na kata mais so ko zimbongo saka makambo batutu baka nango po ça dans le monde on kata na yebisi yo na bana makambo esa sérieux omoni pe moi si bozo ke no vendre mobala ko boma yo rien mobala sande métier kuluna mais biko linga moi si makasi ko leka muto si sa classe na ba français na anglais na mise ba titulaire lauréat mais robomba moi si manka na bana makambo mike ndimanga oyebi batu bakantaka soko tanga te ndena mukilo za inutile inaperçu lokuta na tangi te pona formation mukilo ndenge piaka tato na boyaka ntiki to ba para mbongo te to mais qualification ya mutu eutaka na classe primate qualification ya mutu eutaka na comportement sagesse na ndenga koleleli na mona mutu oyo atanga te soko tali famille na bango manka papa na bango tasomba lopango tatika bango ba locataire mais rendement ya kopesa vie na raison o akota checking toilet pete na kati ya mutu na ye akatela ye moko corner azwa vie na ye na 25 akomisa lokwa na 60 siko lokwa na nuni na sala nini c'est que a privé buso banyosa ki bomwana pa bi keza na tante baninga ba se prépo bana pui ngana na sans pui na katela nga corner na koma na makanisa mukolo ministry ya bana alukela ye era ok no luka ba twave zoba peche ni makamba voyage tala peche likolo ba camion wana batu na bar na ba momi ba na matoi mais ya katela vi corner batu ba longola masoni na munoko ya kutu bolole a sauta vite ayeba ko luka vent pour amoni que danger kongezo ke na manka na famille pauvre na profiter tango bino ko lemba boko tela ke no ambiance pesi bisoria tibiso kana bana ebele bele to sim sa bango pa ba yayo ko bana bakende na wapi na mino jusqu'à ya komi prêtre oui masa na bana masa a payer par là komi mutu munena komo voyager oh wana lokuta ye commence na tela ki ye nzambe abolingo bo commissaire ko aneti mukumba linga makasi na kolo mukilibino atika bino bo chavi na bino pause match so beta mana terre bazo tala banani bo beta po bakanti équipe bino bokendo bimla ba supporter comment match sili bo tokite bo senga prime zoba so comprendre comme na loba iloko ba ya kisasa ba fandi kenata ba on église prière ebele ngava na mela fotala ka kotsa ki combien po longola combien ça la fête comment pays eza na manka entre ezate batebele ba olele yo zi chance nzamba fungolo motemo zota 100 francs au moins kwa nzambe bololo ko baninga bazo kemba yo pila ba ngona chance na donne chaque jour na moko tout ça pasteur na tuno mo question mo boyo moi toli ya pete na ba artiste belle autre monde le mutakalisation na bon ezo régner moi ezaka manque ya pante ko zanga fait ndako nzale saka makasi ba contrôler bana te comment moi na bino moko 19 ya mwasi bongo simbele fimbu au moment où yam tafutela bino banyongwa mapa na tongo otika ya dimanche ngalera yaka c'est bon ça gagne bien pour passer mitindo conseil Congo comme na manka mutakalisation so bana bele ba sa artiste pour pesa kuluka lipa mutana la ki lipa bitika la mutakala atini mutakala ba yokanite atrairie
ceux qui tozaki na rendement musala basala kezo foot bango bien nde basaka buso baté na biso vérité ba fille ebele ba komi na ba quartier ba joka na bana kilikilisa mibali ya fote ba fille ta ndako anzala ko beta isote pa so tola lanzala fo ba ko chola akena randa ko mona kande ba lia katonda kate or fote te tata sala ka misala ko manka ba futa makate bango pe baso comme ebele ko lia ndako ko manka a senti que na zana ndako mena tonda kate fona ba ko lia libanda ko lia pa nani mutabutika benge na cabine tanga mone a cédé tu es sûr que ko ma zemi mobala peut être moni fait charge na ina boutique balani te poids même comme ça na Congo ya Azonguzma akelo musala sala na lo bano makambo so yo kinga ndenge Congo so kende passe ya Congo ça soko za na maîtrise ya 6e sensité nzamba sungio te okwa kana libundu na to vérité lero na ba tout ba kende église ba sino ko ndima mingi te bon ba sambela kate kende église ser na bible so bika seriaka petit na lelo ya aboni ko tokeno na sunso $10 ngo a cédé mais au taille de l'église yé wana ko prier ko luka mabota ko luka nini na lobi na difficulté makambo komi partout donc difficulté o so za na ozongela so za meti yomoni tika bilula lula na l'air to komi oyo ko boya bisengo te betango kara na loba chaque fois moninga na nyonso le ka bato malamu na linga ngome tant que na komi na makoki ko koma ko bango te na nga kotala te pour betanga motemi. Comment ça tina na bala na place ngamo na lundi te dimanche na zonga charge te. Na ko beta copie na zimbongo lundi, ti jeudi na kwei. Vendredi na ketala su tata mwasi pa pesa nga fufu na kekosa ko tinoka tingo pa pe ngana $5. Maintenant je suis mwasi na chana ndao. Ya na paye manka. Ngamo ka finir mululi. Na zo pesa ko bimate na ke ba engagement pour j'ai poussé ne ko zabeti wapi yo yo. Na se pesi bino na mabunde zo silo ndile pinati belese toboki biso so mona na te. Combien de bateaux aussi les hôtels la ceinture kanga qui baki madusu 4 au comité na 13. Combien de bateaux comme la loquette le kwa mboa mboka. Ma diso comité au mituna loquette ndeko 4 na ba ceinture ko beba. Yo sota ki talatala yo moko boyi yo ongate yo. Difficulté le ke boyi yo. Va changer yo. Na biso la vérité à vie. Sakana. Na ba no ba polele la vérité. Batu balingi kaka munite na bana bacha mo mikolo boko pekse na ndako ke mama tokola ki mama linga ki yo difficulté ko ti ko panza garde te soko basi diplôme ko profiter ko bimake se penjo na mibali dawa na tango rebo zera ke na université zemia 6 mois ndako ka manka bo lia ka bien te boza na famille passe ba fille na ndako na zo biso ba poto e na Congo tambo na ba famille ki sasa makam na lo boko pianga raison ba fille wana nyoso ba 19 à 20 ans. Basi ya kisasa soki na boti te ako katolite il faut zona muzemia nyoko mi na ngosi masongi respect pamba boyo ya na hotel amuna ko sakelo kote o ya saka nini asaba kamari bataka Facebook moi fimo muke tokia o ba fi wana oloba wana mais ba fi o ba ningi concurrence bana mbongo te maningaza na kabelo ya milai te alingaza na Android ya munene ana loko te fala ta lokwa baninga o so le kina balaba basuba o mwana patron papa moko ya ko na tipo quand il n'a pas n'enjo quand mobile ba ki hotel ko battre ma papa pesa $200 sa makamuna na ye peta en route kuna ko kuta na jeune garçon balingana fiançailles azima ya papa wana akabeli ye jeune batata ina finir rebe et puis Nicolas papa koko tout la pété moi si wana za jeune fille comme le ko nganga zo transmettre ba message ma pepo ko bebsa bana ba ya batu baza talebe na Congo ta bona Facebook nde bataka ba photo. Comme je te le bien, moi c'est bien. Moi c'est papa Coco, a comment le comme. Donc moi c'est comment le connaître transmetteur ranga, yanganga. Je peux qui c'est na petit moko ya bien. Petit téléphone atamba on a bilamba la ta casa famille. OK, screw. Oh, na ba no makambo par amour. Congo eza ko beba. Au moins na jeune garçon makambe bando kende foire. Nini komelanga boy. Okotia ide pete ke fille yango poso kasi mbonga papa na ko pesa ma $10 wana kaka petit nango faza na famille bana batambo na peka kisi wesko ba camarade no moni pecho yo le roi masa le roi zo kabelo ba $10 petit moka lingyo kangama na ye OK a petit bitinda nganga dokande petit na zoko no maya papa Koko azo ko tikela yosko yo freinage na o tout ezo benda na zo biso ba lien o eza na Congo ndimelanga au moins ba fille na ba tuna kaka boy tala na Facebook 1 mois elongi mususu 2 mois comme ndenge mususu 3 tala kaka na pour mana ke azo sala mo boulot ebele nzote so beba epemba mbangu
c'est comme à l'air moko beti aller et celui ci a le pain et ticket bongo altanga ko timba le moko pe trop tard adversaire azawa po chassa chaque jour obunga bango te basala mobulu mingi résultat bima te bakoma ko le la kan église ata babika to prier pour na pays ouah senga na pamboli ouah okolela kana na kufa na morgue église nana za na morgue église bakunda ka te tilo bokenda nde kolela église apesa ko prier ça ko sambela nzambe za kolela ta ngao église kolela ni le ba lisumu na saki na tubela nzambe limbisanga ngaka pambo na bandole na kolela par rapport à quoi ndo moi le na bana makambo mikie Congo c'est ma pété kaka toke non na opesa ba technique léger ndo moni qui ça la attention qui ça c'est comme le rôle à wesa école ozana diare mais c'est to et to ndi kosumbela wapi sakana yo wesa école mais wesa école soupena ya pena otonda te pasteur ouais na ebiso ba école ya ordre ba wesa ngana tangela so le kaka na wana na classe na bino d'ailleurs sur le wesa so pe bino solo passe ngabi ma de chèque ya pam on dit comment solo non mais le chèque de classe ka pour solo na ouais biso ba périmètre même ko diare mo kanganga na liaka manga lwenge pona mweshera mama wana yo sema di mozo beta kwa moto lingebi on dirait fusée na mona su feta wesa te au côté wesa mo mona ba manka na wesa mais po bité na ba tika kinga pena tika ça vous na dépôt na yo sakana na mona ba feta wesa malo kwa neti on boka ça comme un niveau te ko changer pays te tala ça comme un niveau ko révolutionner fibo te ndimanga o changer ba donner te Congo faut longola ko banga il faut comme un niveau mutazana posa diarrhée na butu bakena siko tikete batika ke premier tour et sur deuxième tour na troisième bima yo moko Congo faut bima yo moko amulili so comme un niveau na te wa mai pona mona matumsu fo mona omoni ngai soki yaya te yango simsaka yaya lokolo na yo aboye ko simisela yo ubendengeni omoni ngai soki tata mwasi te obi ngati na rata mikile za koko wana makamba nostalgie kotsa yo na lero za ngana sala nini mwana mwasi tika via concurrence luka mobali to tangama pa na bino tanga soko tanga za te teka n'importe ça comprendre non comprendre batebele bakamusaka nga mombongo oyo pesa ba budget combien elo batu ba éviter yamba muto pa olaninga très bien ndeko na opesa ba piste secret yo kanga omoni vie tozo le salaire pamba l'église so batu bakamoka yo prière mais osaka suma comme le boy église tozo ki l'église na ndenge nzamba lingi te to komi si église lokola place yeke nzambe nanga omoni mikumba nanga nyonso na pasi ya Congo yo zwela ngango jamais nzamba kozwa mukumba ya makamba molimo oke mutazo luka yo akoka ote nzamba kozwa makamba mukumba ke soki bazana wana faute moko sala ki oso senga ke pardon alibisa mais makambo etali ko lukela yo moko lipa nzambe te na ote ya ofre anga yo na mawa epesa nga mawa l'église comme soki 600 au moins na balabala moko 60 églises era prière plein mais kendo tala bango pona kendo lukela bango moko vie de l'autre côté mais yo kani kama fijo apesa bango tozana année oyo balobaki ke tokoza mitu mikila te wande batike na mutu so ka fandi keseka kopo moko yekuna babiba kendo safa o année na biso balaka biso ya mapamboli o année ya mitu ya mikila te yo année mitu mikila te merci omoni aso polele tala omoni ata ange batindi ayebisa ngai ke John okobonga nakondima nanu amen me nakotuna ange yango nakongindela na kote nini Kongo eza na manka omoni nga nakobana makama mike na compliqué me na normal nazaka biyokayoka te nasambela nzambe kobonga te nasambela nzambe nde mpona kota lola kobongeza courage na nga donc nzambe atya amonaka ete openda oyo ocomprendre naofungola clair noir sur blanc nga moko nakotikela nga mutu mosusu azwela nga nga na age na komi ofo mena kufa te nga moko nazwa nga charge fo mena tambola tina place na komana na bundi esimbi te oyo akolinga abakisi oyo aboya tiki wana meme na misa nzambe te na forceki na niveau tina na suka ke nafanda nakanga maboko balobaki na teve alinga na fandi
on a mekaki te na mona ki po Congo ça qui na manka yango na boyaki ko luka au moins nga de ngai botan obi na tela ka Congo na mawa ba jeune ba maladie te courage eza ya mais ba kenda mita ça ba siffler na arbitre mwana mobile akanga vina manka mi malade na ja 22 23 ça makile na maisana no moto ya nanga otika vi pause on dit mutabela mbasu famille okabeli na ni vie o baninga minute nyose zo compter na minute ozo mona wana ba misu ba kenzela mai ba misu ba matili kola camion ba misu ba kezandu ba kena porte compagnie na minute na misu na quartier ba zo ko koteni ba taki zelo na compagnie mvama to matisa na ba na ndako to futa manapo na pokwa o moni ke tongo tipo yo fandeli ba novelas ba filme muninga kena ngo papa na poko kama be 7000 a bénéficier moi le encore 10 000 oh vaut mieux 1 que 0 bêta machine 3000 dans un mois 30 000 30 000 nations ça lui fait combien à Poussani kenga na fandi kaka ko senga ko critiquer pays barabaki bena journal bakanga ki boito boy na ko progresser kaka est-ce que ngana ko tika baninga lokwa na TV ngana fa na tela bango basaka ba action et lokwa ndesengi ba congolais donc mo bochefi ba manka boko sa famille na bisa za ka boy ngana vi ba tutu ba tomboli Congo ba tu na famille chité ba te bele ba mvama ba tanga te et ozo po mayo o ebile na tante o tala agité l'air d'une match comme na nous aussi acheter des passes yebelager parce que moi le loba moto comment na suka émission na biso moi le loba moko pona ba artiste musicien nyonso ya Congo malamu na basala ka continuer nzamba pambola bango mutu na musana donc kawana na lokwa loba na bango te saka ke nzamba sunga bango bazana bango bien donc mututu chaque domaine yeba place ça mutu mtana domaine na donc le problème c'est que ba congolais bazo comprendre place bazate ndelo pe anga passe bozo mona ko bo mona te yo moko kolo ko tata ki tala to telinga moko kolonga siko nini okotuna osata kese ta vola lo mituni siko penda atana ya inutile na mukili ene loko moko te na ko sana valeur tali bosa mwasi na ngato mwana ou bien famille ba mona quand même temps na zanga na nana eloko malonga na vite mais na place tel na pe nécessaire c'est baluka nga eloko wana za na batute kanyo so gouvernement keta so to finga gouvernement o kam na ofinga oseka ochola bango bazolia mbongo yo zo vive wapi mama aboto kala ta so lingo kufa même li papa 2000 fois la gomme o pesa ta cadeau te parle ba tena boka so ketana bota ki mwana pesa ki manka ma pesa ngata la gomme rien na lo ba polele 10 000 francs ba so la na tango mama bo tena fufu wapi na ba jo obi mandoki tendengeni nana kopambola mike okopambola makoma lipamboli baprovoka kango toli apete bima ya moko atosala kopa malonga te me bana basero babota wanga bakima loka basaka banoko na yo tango baluki yo bebe bozo ata 500 bo bakisana sukali bo melati bila ko sepena ba ocho pesi 500 elati ke fula makoma mutu atosana identité malonga te nzamba ko memoka gauche droite to mono anginda wapi maloba bana miki apesa bango bafufu wana ndeke sangane fongolele mapamboli keyo na oyo biso makambo mikie net mama Yolande Bopofia badon osala mikolo kala bana wana ka ba ofeli merci quand on lobi base nde yango fungura mapamboli yo c'est ça na kiche glisité mapa musu provoquer yango ko bongeza ndeko na kitana loba nini même na zamba banyamba tanga te me baba kilonda sa mukonza dika batu na mbo abomengo abombela wapi de bangome balikana batabaseki bomengo yango sakana merci tokombo na suka émission na biso là c'était Pasteur John Toli ya pete semaine nyonso bolanda pena émission bande tina suka bozo pena sema ya pete Toli ya pete avec Pasteur John